kopambola yo konetola yo mpe kotalisa yo tata na biso biso mpe tolingi yo oyo eza moto liboso elingaki biso bateli malamu merci na ndenge obateli biso kutu mobimba pesi biso lisusu grâce ya kolongwa na bandako kino kokoma na esika oyo papa présence ya moko na moko na esika eza na ntina biso nyonso toza na posa toyoka yo toza na posa tozwa toli kouta epai na yo kotika moto moko te tata atie makolo nene esika oyo azonga ndenge ayaki me pambola moto nyonso fungola matoi na biso ya molimo esala biso grâce tata oyo tokoyoka tocomprendre toretenir mpe tokoka komettre yango en pratique non seulement komettre en pratique mais biso mpe tovivre tata na biso oyo ezali solo ya liloba na yo papa zwa lokumu ebandeli ti suka tambolisa makambo nyonso na kombo ya mwana na yesu amen merci okoki kovanda topesi merci na nzambe oyo apesi biso dimanche kitoko merci papa merci mama merci ndeko mwasi mpe mobali merci mpo na yo ndeko oyembalano ya liboso kosambela na biso église vie nouvelle etombeli yo boyei malamu nzambe na biso apambola yo bao bamemaki babible na bango tokoki kofungola babible na biso kotanga mwa mingi bandi na genèse lokola eza livre ya liboso genèse chapitre 3 verset 7 verset 10 Colossiens 3, verset 15. Et Corinthiens 13, verset 11. Et Corinthiens 13, verset 11. 1 Corinthiens 7, verset 15. De quoi il papa désiré au produit de ça, de ça, il n'a pas verset nyonso. Genèse chapitre 3, verset 7, verset 10, et 2 Corinthiens 13, verset 11, 1 Corinthiens 7, 15, Colossiens 3, verset 15. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Miso ya oyo kuna na oyo kuna efungwamaki. Ils connurent qu'ils étaient nus. Bayebaki ete bazali bolumbu. Et ayant cousu des feuilles de figuier, ils s'enfilent des ceintures. Pe basalaki elamba ya bakasa ya nzete pe balataki yango. Alors ils attendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins vers le soir. Pe bayokaki mongongo na Yahweh oyo ezalaki kocircule na kati na jardin na pokwa. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu. Mwasi pe mobali babombamaki mosika na Nzambe au milieu des arbres du jardin. Na kati ya banzete ya jardin. Mais l'Éternel le Dieu appela l'homme et lui dit. Kasi Yahweh Nzambe abengaki mobali pe alobaki na ye. Où es-tu? Oza wapi? Il répondit. Azongisi. J'ai entendu ta voix dans les jardins. Nayokaki mongongo na yo na jardin to na elanga. Et j'ai eu peur. Kasi na bangaki. Parce que je suis nu. Pambate naza bolumbu. Et je me suis caché. Pe abombamaki. Soki Bible eza ya yo, okoki kosouligner le ba oyo eza juste na suka. J'ai eu peur. J'ai eu peur. Bangaki kozala moko ya biloko tolingi topartage dimanche ya lelo banga j'ai eu peur. Okay? To continuer.
2 Corinthiens 13, 11, ou bien 1 Corinthiens 7, 15, ou bien Colossiens 3, verset Colossiens 3, 15. verset 15. Et que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps règne dans vos cœurs. Zongeli yango lisusu malembe. Et que la paix de Christ Pe kimia ya Kristo à laquelle vous avez été appelés na tina na yango oyo bobengami pona kimia. Vous avez été appelés à la paix du Christ. Zongela lisusu tena papa. et que la paix de Christ Ka ete kimia ya Kristo, à laquelle vous avez été appelés donc vous avez été appelés à la paix. Au lieu ya kubanga oyo tomoni na jardin Eden, vous avez été appelés à la paix. Bengi dino ndenge tobengami tobikisami pour to vivre en paix. règne dans vos cœurs. Kimia wana et régner dans la place il y a crainte, j'ai eu peur, volonté en Zambé, kimia bobengami pona kimia et kimia wana et umela na kati na oluki entre 1 Corinthiens 7, 15 ou 2 Corinthiens 13, 11, tous les deux ils ont toujours pour le moko avec 2 Corinthiens 13 verset 11. 13, 11. Au reste, frères, Na oyo etikali bandeko soyez dans la joie, bozala na esengo, perfectionnez-vous, perfectionnez. Bomi-bomisa. Bomikomisa toujours malamu. Voilà. Ok, merci. Bomikomisa toujours malamu. Consolez-vous, Bolendisama. ayez un même sentiment, Bozala na sentiment moko. vivez en paix. Vivez en paix. Vous pouvez souligner wana. Appelé à vivre en paix. Vivez en paix. Vivez en paix. 1 Corinthiens 7, 15, kuna nasuka nango verset 15, phrase ya suka eza koloba, vous avez été appelés à vivre en paix. Vivre en paix. Wana sujet na biso ya dimanche à lelo. Vivre en paix. Vivre en paix. Zamba bengi biso tokoka ko bika, tokoka ko vivre en paix. En paix. Par contre, ototangi na ebandeli, otalobi, j'ai eu peur. Dimanche lelo tozana posa to mekamuke ko solola autour ya lelo boto uti kotanga ko banda na livre ya Genèse pe na ba chapitre mingo to tangi surtout l'épître ya Paul. Bible talisi biso na ebandeli na jardin Eden na kanisi mingi to tanga ka yango mingi to yebi yango biso bana na biso école du dimanche ba yokoli yango à partir ya école du dimanche ndenge nini Nzamba salaki moto ya liboso pe atiaki na jardin ya Eden, e ndenge nini moto akosamaki na nyoka, pe ndenge nini moto tango alembuma ake kobombama, Nzambe na bolingo aye koluka ye, tango aye koluka bango alobi na mobali oza wapi, na lobi nazali awa na bombami po naza bolumbu. J'ai eu peur, surtout François Neloko. Adanza ko yebisa Nzambe nazana ko banga. Or ne bandeli tango Nzamba sali moto na kati ya moto ezaki na eloko babengi crainte te. La peur ezalaki te ko banga ezalaki te na kati ya moto. Mais juste après péché, moto azako lobela Nzambe, j'ai eu peur. Or ko banga oyo to uti ko tanga na livre ya Genèse na chapitre ya misato ko banga nde yango ezwe sika
Même lelo na vie ya biso bana na bato. Lelo ko remarquer ko banga bisika nyonso, ko banga na makambo ebele, ko banga na oyo to monaka, ko banga na oyo to yokaka, ko banga na oyo to vivaka, ko banga na oyo to santaka. Nzoto nazo sentir bien tena na ko banga. Ko banga pona lobby. Est-ce que lobby na meilleur, est-ce que lobby nanga age zopusan, est-ce que lobby nanga penda na kolongo na citation ko tozo ya bate bande ko basi pe mibali ke nzambe abengi biso to vivre en paix, mais to komeka muke ko tala na kati na Bible pe ndenge toza lelo peut-être pas yo fando za na ko banga moko, ko banga na oto vivaka, ko banga na oto yokaka, ko banga na oto santaka. Kobanga, est-ce que lobby a Jésus pour ça? Est-ce que lobby, kobanga, déjà tout si tout ça, le temps d'année, moi, na zoé, na katia libala, kobanga, est-ce que lobby, kobende langai, kobanga. Kobanga, Jésus, est si qu'on a vu, à bisobana na bateau, mais, to comme comme que kotala, na lumière, ya lilobana nzambe, nzambe na tourne ya zolobani. Et pas ito tangi awa, Bible lobby, Dieu nous a appelés à vivre en paix. Malgré tozo vivre, malgré tozo mona, malgré tozo yoka, malgré tozo sentir, malgré, mais nous avons posé à vivre en paix. Et loko ya motu ya bande ko basi pe mibali, kimia, ko vivre na kimia. Ce qu'on 8 ans au bandi ko tanga Bible na yo, au bandi na ya épître ya Paul na Romain, au talib épître nyonso ya Paul, au ko remarquer Paul aza kolobela na tina na likambo etali kimia. Tika ete ngolu na nzambe, pe kimia na nzambe, etonda na kati na bino. Épître na ye mingi aza ko bandela ko souhaiter bato kimia. Et soko na ebandelité, au ko remarquer même na suka, souhait ya Paul tozala na kimia, malgré to monaka, malgré to yokaka, malgré to santaka. Moto aza ko vivre na ko banga. Entre temps to kotala na kati na Bible dimanche ya lelo kakate parce que za sujet moulai. Moto aza ko vivre na ko banga, promotion zo aza na ko banga. Est-ce que lobi bakoye kolongolanga? Est-ce que awa toza ko vivre na ko banga? Et ça kotinda bato mosusu ko luka kisi ko kangisa poste ba pesi muta ko vivre na ko banga, mutaza ko vivre na ko banga na bénédiction nzamba pesi bakulu na bakoya ko kotelanga et bolamu mingi nzamba salela kabisa na kati na ko banga mutaza na ko banga po ya ko pia ditato nzamba salelinga bolamu mena bolamu nzamba saleza kotinda mutu abanga na ko pesa témoignage te ba ko felenga ko banga na mitema ya biso bana na bato. Entre temps, Dieu nous a appelés à vivre en paix. Kopota maya Yesu message ya kitoko ba ange ba yena yango gloire pa ina nzambe na likolo kimia na bato na se kimia na biso bato na mokili parce que ça posa na nzambe toyeba ko vivre en paix. Kolobele yango na mwa mulai peut-être na mikolo ko ya soki nzamba ko pia biso grâce moko ya biloko ezo sala keke bato mingi bazala na longue vie azana paix autour ya vie autour na biso bato mingi okomona kimia ezate na kati na ndako na bisika soki lelo za komona ngana kolina kasavubu âge ya 5 ans na longwa kina kasavubu na invité na âge 9 ans, tozaki na India, na point 64, juste en face ya église louange. Balpanga ki na ba clôture te. Oyebi tina ba clôture, la peur, biloko tozolamba bayeba, la peur ya ba bénédiction, la peur oyo toza ko sala. Bato tozo vivre na kobanga. Monde lelo za monde ya kobanga. Or, tant que tu as na kati na Bible, tu as les biso bas conséquences ya ma bébé les loko ba bingi ko banga.
Mais pendant le jardin Eden, et pas Adam Zakoyebi Sanzambe, j'ai eu peur, j'ai eu. Mais au lieu de que la carandeng on a passé jusqu'à présent, nous avons peur. Toi na kubanga, mais Nzamba bengi biso to vivre en paix. Donc comment na kubanga za ebele lo lenge ya kubanga. Ils ont outé la wapi, ah oui, outé na jardin Eden, et outé na likambo basalaki, donc moutinyo se soka sali likambo. Où ils ont malamuta, beaucoup mo pe ko vivre na kimia ta kobanga. Wana to kolobela yango peut-être mwasima. Mais kobanga mingi tango toza ko vivre wana se kobanga ya otozo yoka. Kobanga zo uta wapi, outé na oto yoka. Ce que to tangi Romains chapitre 10 verset 17, Bible lobi na biso, la foi vient de ce que nous entendons. Non seulement la foi vient de ce que nous entendons, la peur, la crainte, la frayeur vient aussi de ce que nous entendons. Mingi tozana ko banga peut-être ne loko yoka, eloko ba yebisi yo. Lokola totanga kana kati na Bible ke liloba ezaka na nguya, Proverbe chapitre 18 verset 21. Toyebi ke na kati na liloba na pouvoir. Liloba oto yoka ka ekoki ko kotsa crainte, tout comme liloba na zoye biso na tongo na lelo ekoki ko memelo kimia parce que ça liloba na Nzambe. La peur na oto yoka na kati na Bible okotanga 1 Roi chapitre 19 obandi à partir à verset à liboso okiti atatina se prophète munene Eli oya kangaka likolombule beta te prophète wana ayoki maloba alobeli ye mwasi moko mutazo lobaka Jezabel alobi ndenga bomisi ba prophète ya Baal mutuna ye kofanda likolo ya kingo na ete ye pe akokufa Eli munene na Nzamba yoki oya yokaki epoti kobanga. La foi vient de ce que nous entendons. La peur aussi vient de ce que nous entendons. Oyo yozo yoka. Des fois, on vivre aux alliés on banga à cause ya oyo yoki. Oyo yokaki. Elia yoki. Oyo Elia yoka ki Bible lobi na biso akima. La Bible na yo komona likolo ya chapitre 19 bakomi la fuite d'Élie. Mutalobi mwana mwasi azaki reine aloba yoki pesi kobanga kimi et na kata ko kima na ye azoloba même pas ina Nzambe na kokite na vivre na leki batata na ngai te zwa molimo na ngai. Et soko tangi chapitre 19 suka ya ministère ya Eli Nzamba bomaka batu te metango azosenga liwa Nzamba tindie bon kende ko wendre Élise ya ko remplacer moni ko banga etindi ya bimisa ba parole négative et ko banga esali ke histoire pe ya Élise la ko banga oto yokaka na kati na Bible ko tanga batu ba yoka. Josué na chapitre 2 ko tanga à partir à verset 9 papa désiré ko sali sabiso mwa muke. Mais na koyebi so bonne nouvelle wana tokolobela ngona sima mais que dit Dieu dans otoyoka tango to banga ka Nzamba lobi nini. Josué 2 dans le verset 9 au kenetina verset 11 ba espion mibale ya Israël ba koti na kati ya mboka Jéricho kuna mwasi moko abombi bango Rahab et Rahab sikwa bandolo bana bango boye verset 9. Josué. Avant que les espions se couchassent, Rahab monta vers eux sur le toit. Rahab monta vers eux sur le toit et leur dit: L'Éternel, je le sais, vous a donné ce pays. La terreur que vous inspirez nous a saisis. Et tous les habitants du pays tremblent devant vous.
Car nous avons appris comment, Car nous avons appris. comment Apprendre comment nous avions entendu. Toyokaki. Toyoki sango na bino. Koyoka etindi kobanga. Oyo ba yokaki ke Israël baza koya. Oyo ba yokaki makambo Israël asalaki. Koyoka o ba yokaki etie kobanga. Ok, tina verset 11, ceci ici. car nous avons appris comment à votre d'Égypte, Nous avons appris ba yoki yango na sango. Ndenge nini bobimelaki na Égypte. l'Éternel a mis à sec devant vous les eaux de la mer Rouge, Kende. et comment vous avez traité les deux rois des Amoréens au-delà du Jourdain, Sihon et Og, que vous avez dévoués par interdit. Nous l'avons appris Nous l'avons appris. et nous avons perdu courage. To perdre le courage. Oh, to yoki etindi to perdre le courage. Et Combien ba yoka o ba yoka etindi ba perdre le courage. et tous nos esprits sont abattus à votre aspect. A cause ya o ba yokaki. Oh, to yokaka mingi yango wana etindaka kobanga. Mais il faut na loba na yo nzambe siko na tourne azoloba nini. Donc ozala na patience. Oh, to yokaka. Nombre chapitre 22 que neko tanga na ndako wana papa épargné biso. Mokonzi Balak yepa yoki sangwa Israël. Israël baza koya. Oh, ayokaki. Amoni bana Israël te ma yoki sango. Ko bange koti na kati ya mboka Moab. Etindi ye atinda bato bakende kokutana na Balaam po Balaam aya kosalisa bango maudire Israël. Koyoka. Koyoka. Oyebi 12 espions tango bakende ko espionner mboka ya Kana. Der bazongi na rapport 10 bapesaki rapport a malamu te tango Israël bayoki yango kobange yeli bango nyonso balabi te tozonga. Otoyoka. Okoki kozala peut-être so yoki docteur alobaki oyoka. La peur euti na oyo yoki docteur ayebisi yo. Atangi na kombo et surtout médecine na bakombo mususu compliqué. On dirait bakombo euti na esprit. Maladie na yo tricocé. Donc ba tricocé oyoka bakombo moko compliqué. Ce que tu entends et koki kobota ko banga. Nous sommes appelés à vivre en paix. Parce que comme pasteur, tant que tu continues à enseignement mingi na point oyo koki ko dire. Oyo to yokaka. Monganga lobi. Médicalement, explique médicalement. Ndenge to yekoli tango yoki. Na Bible pendant l'Ancien Testament, na Nouveau Testament, batu ba yoka, oyo ba yoka etinda ko banga. Oto yokaka. D'où vient la peur? Utaka na ba kote ebele. Oyo yoki. Oto zo yoka non seulement na munganga. Non seulement yoki na munganga. Moyoki pe na mutu mususu, ezwaka pe nani, aumelaka kututa salaka ba 3 mois, yekuta azwaki grâce. Azobenga ngo grâce, yemuninga azwaki grâce asalaki 3 mois. Après 3 mois d'enzamba azwaki. Ce que nous entendons. Ce que nous entendons. Yango stratégie ya diable. Asepelaka batu ba yoka, mais tango bazo yoka, ba memba yango te na angle nzambe alingeli. Okotanga Esaïe chapitre 36, chapitre 37. Mais papa désiré koko sali sabiso na chapitre 37 parce que chapitre 36 na chapitre 37 eza histoire moko mokonzi ya Syrie azako kende pa bundisa bana Israël Sanchérib atindi soldat na ye général na ye Rabshake alobina Rabshake kende osolola na Ézéchias roi ya Juda olobela ye et Rabshake sage qu'il était azuma lobo ya kokopa lobela Esaïe non et plutôt Ézéchias non seulement Ézéchias na libota ya Israël aponi maloba nini ekoki ko bangisa ekoki ko faire perdre bango courage
soko ozongi na ndako okoki kozwa bible na yo otali na Esaïe na chapitre 37 kuna komona partir ya verset 10 na verset 13. Papa désiré kotanga mwa moke Esaïe 37. Vous parlerez ainsi à Ézéchias, roi de Juda. Ndenge boke na mission bokoloba bilobela te bokoloba boye epai ya mokonzi Ezekias maloba nini batrie maloba nini bakoki koyebisa Ezekias. Que ton Dieu auquel tu te confies ne t'abuse point nzambe oyo yo osambelaka akosa yo te en disant Jérusalem ne sera pas livrée entre les mains du roi d'Assyrie. nzambe akosa yo te ke ono Israel ekobika na maboko ya Syrie. Nzambe akosa yo te yo Ezekias yo kaka maloba nzambe akosa yo te. Voici tu as appris ce qu'ont fait les rois Voici d'Assyrie. tu as appris. Peut-être ozo comprendre bien te oyoka sango. Voyez, alingi a rappeler ye eza mulaiti na verset 13. Abandi ko rappeler bamboko bango baganya. Bamboko bango balonga. Ba roi oyo bango balonga. Yango wana bo yebisela yango epai na Ezekias. Ayebake nzamba kosa bino te. Boyebi bien que tolonga bamboka boye, banzambe na bango basala eloko moko te. Ezekias akosa bino te ke loka bosambelaka nde nzamba kobikisa bino batangi bamboka. Voyez, aponi bamboko bango balonga. Cancer et boma intel. Donc abandi ko rappeler cancer et boma intel. Boma intel nzamba kosa bino te. Misalelaka déjà testament. Ce que nous entendons, toi na bakamwe bel yoka, toko yoka ya bato, toko yoka pe ya nzambe, parce que ya nzambe za na kati ya na tina. Bato balobi nini, mais nzambe pe alobi nini. Tango ba yoki yango, nde toko ya kotanga, eloko nini esengeli to sala tango to yoka. Oyo nasololaka na bino mokolo mosusu awa Dieu lit ma lettre bazwi makambo bayoki epai na Rabshake lettre ayaki nango bake nango na temple bafungoli mpo bayebisi nzambe yo tala nzambe yoka. Écoute ce que le docteur a dit, écoute ce que mon voisin a dit, barapele nzambe bandeko basi mpe mibali oyo toyokaka soko osali en tension te wana Bible ezoloba na biso bokeba na lolenge boza koyoka. Oui, tokoyoka parce que tant que docteur azoyebisa yo il faut fongola mato yo yoka. Mais que dit Dieu? La Bible kotanga bato bayoka. Peut-être yo po yoka non seulement na le docteur to fan de la docteur c'est que ton chef dit oya supérieur na yo aussi longtemps na zalia. Ce qui a eu promotion de Bangati. Le chef a dit, et de fait, l'ongola yoko banga, et tia yo plutôt ko banga. Oyo ba loba na yo, na oya za supérieur. Au moniteur mozotang Exode dans chapitre 5, verset 1 à 2, Pharaon loba. Na yebi nzambe wana te, na kotika pe bino bokende te, c'est-à-dire boko umela kaka be esclave na kati ya Égypte. Ce que les hommes disent. Yango etiako banga na kati ya bato. Miom, bakomo compliqué. Miom, yango bakomo ngo pe akati na te. Miom, lokola niao miam, miom. Tout bakomo moko compliqué. Et bakotali so c'est que miom asala. Mais est-ce que par hasard, au koki kozwa tant total ce que Dieu a fait? Il a fait pour nous des merveilles. Ce que Dieu a fait. Oui, mieux masala, les hommes ont fait, mais ce que Dieu a fait, ce que la maladie a fait, mais tout n'a pas. Que dit Dieu? La peur. Dieu nous a appelés à vivre en paix. Yango kotanga psaume 3, psaume 4, David azoloba, je me couche et je m'endors en paix, en paix.
na bondela ki butu mobimba ke nzambe asalisa yo oyeba ko vivre en paix. Oui, il y a un problème, mais yekola ko vivre en paix. Ko vivre na ko banga te lobi nanga. Yesu azolba na Matthieu chapitre 6 à partir du verset 34 na devancer makamuna koloba. Ne vous inquiétez pas du lendemain. C'est-à-dire pour banga lobi te. Lobi ko zo soin. Lobi na ne comité banga lobi. Azomona âge na ngane zo kendela. Puis nazomona ka bientôt na ko zo retraite. Nazomona. Uzomona. Mais que nzambe siko azomona ni. Yango na ko tanga Esaïe 41, ti ko yana ba chapitre 43, nzambe za ko loba ne crains rien na kati ya rien lingi ko loba rien. Y compris myome, y compris rapport à médecin, ne crains rien. Ce qui te ko vivre na ko banga oko écourter vie, oko écourter vie na yo kaka. Nino mesani ko yoka. Yango biloko mosusu, Yesu tangu alingia seko sa mwana ya Jairus, Marc chapitre 5 verset 35 à 36, batu bauti na mboko ba yeko yebisa ye, tikana yoko tungisa nkolo. Mwana si akufi na ye. Verset 36, mais Jésus, sans tenir compte de ses paroles, il a entendu, mais il n'a pas tenu compte de ses paroles. Parce qu'il y avait des paroles négatives, et la parole qui peut détruire Zachée, et plutôt Jairus, alors ne crains rien, mais crois seulement, ne crains rien. Kobanga sango yo kite. Sango. Diable est spécialiste ayebi ba sango. Azako yebi sa Shadrach, Meshach, Abednego, ceux qui musique et beti bofukama, ceux qui bofukamite. Daniel chapitre 3 verset 15. Quel est ce Dieu? Quel est ce Dieu? Akokango la bino na maboko nanga. Quel est ce Dieu? Moto bande zala moto. Nanya bika na moto. Mais na lingina yebiso pona kata matei na ngana tongo ale la van obondela. Oye salamela batu mususu yoko salamela yote. Moto ezikisa bato, ezikisa Shadrach na Meshach na Abednego te. Kansero eboma batu, yo ekoboma yote. Na vie, na école yo yekolaka. Balobi na yo exception ezangaka te. Yo za exception. Balion, balia bato, mais balia Daniel te. Hérode abomisa Jacques, mais koka ko boma Pierre te. Yo za exception. Et sala na bato mususu pas une ko sala makate. Mbisi mela bato memela Jonas te. Bato nyonso te bakoya kana likambo moko te. Crocodile balia batu mais Moïse a fanda wana toute la journée. Crocodile n'habite ce que bazana narino ekoki ko sentir que kune loko akolia ezali elia mwana muke fanda wana. Même ba moustiko ba peka ba malaria. Ano carte mémoire nous sommes kanga ba verset Bible boye bien. Et puis ça y est malaria te. Bande kona vie ezana ba exception. Yo moko mitiaka na kati ya ba exception. Bo sala wana pona bango, mais na ngai ko sala makate. Bo longola boyo kuna nga boko longola ngate. Bo boma boyo kuna nga boko boma ngate. Ba boma bana nyoso ya mikeme ba boma Yesu te. Ba boma bana nyoso ya mikeme ba boma Moïse te. Yo ko za l'exception. Dieu nous a appelés à vivre en paix, Oui, nayoki. Yangono kotanga soko zongi na ndako, Ézéchiel chapitre 37 pa yeko yebisa Ézéchias ba yebisiye. Siko Ézéchias pe abaloli longi pa ina nzambe. Après avoir entendu, Ézéchias alobi tala yo yoki oyo balobi. Oyoko baera lobi. Oyoko chef a lobby, oyoko munganga lobby, oyoko batu bazo loba.
C'est possible, papa et maman. Dans le monde où fandi, beaucoup pour vivre en paix. Ah, mon qu'il allait pour vivre en paix, les capacités, les capacités. Ce que tu sais, comme Kamunzamba Zolo, bako pour vivre en paix. Oh, to yo kaka, oh, to vivaka. Ba situation, ba réalité, le baka. Combien de lois on a déplacement sur déplacement? Tant longwa kimiko toyo. Ah ouais, ça bien. Nous sommes banga. Dieu nous a appelés à vivre en paix. Dieu nous a appelés à vivre en paix. Ce qu'on tangi na yo malam. Non seulement au tangi, mais au croire na on zamba zoloba. Il y a moins quelques jours passés, on a outé que le verset dans Romains chapitre 3, verset 4. Que tout homme soit reconnu pour. Que tout homme, y compris les médecins, y compris votre chef, y compris les oncles, les tantes, que tout homme soit reconnu pour mentir. Yo, soko sali makambo na zo yebisaka yote yo. Ubonga, nabanga tokotama kina tata na yote. Mais il faut tika libele parce que yo koko tika na libele ti na kimukolo te. Il faut tika lango mutazoya. Ba phrase nyonso boyo kaka. Ezande intimidation. Ba ye ko intimider Ézéchias. Ce que nous voyons, ce que nous entendons, ce que nous sentons. Bandela ki koto mais si comme tous les deux côtés. Et comme si ko poko tuna telama. Quelques minutes c'est que tu sens et que tu bangis. Comme les biso des fois difficile, tout le monde a le beau qu'on a nzambe alors que Yesu na croix le bas qui tout est accompli. Na ba pota zoka ki biso to bika ki. Mais tant que biso toza ko croire, non pas na oya lobi, non pas na oya salaki, mais toza ko croire plus, non toza ko vivre, o tozo yoka, o tozo sentir. Le bon kanza me moyen ça les athées. J'ai eu peur. Utazo ko banga na jardin Eden, ko banga lelo etikali na biso bana na bato. Toza na kimiate, to na kimiate. Toi na kimiate na makambo ebele na makambo ebele. Soko kutane na mutu ya mayele, muta mayele akoyebisa na ndenga yekoli pe na mayele, misalela ka testament basala ka tele rezo monaka lokola. Mais biloko mususu aneza ezowutela na kobanga. Entre temps na kati ya Bible yo tangaka Job azoloba ce que je crains, ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. On a zo bangaka. Yamanezoya. La crainte attire. La crainte attire. Batunyo so baliaka pondute libume ko mapasi. Ah, papa si on allait ponder libume ko salanga pasi. Conscience na subconscience na yoki. Et l'air ko lia ngope, subconscience albi alobaki. To aider. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Comment est-ce que au nom de Jésus, place aux alliés et bima. Liwa et kanga batu. Yesu pe akotaka na liwa. Kanga ete batu nyonso te. Papa maladi wane biki sakate, mama maladi wane biki sakate. Ndenge semi bandeli misalela ka testament na yo. Liaka de jambongo na yo koya ko comme égoïste pour rien na milela ka mbongo na nga papa et bon mutu na yo zo travailler sikoyo kende mbango po na mile koko suko sa l'économie te na milela ka bon mutu yo ki nzoto sikoyo bani moke ko se dégrader. Ce que je crains eze loko mususu te. Ce que je crains on azo bangaka yango wana kaka ezoya. Job azaki ko banga tanga na kati na Bible no makambo azaki ko banga yango ne pe komela ye ko banga kanini kene musala no kolongwa banda lelo ndenge tozoloba wa longola ko banga wana nazo banga
que quartier na côté un jour baya ko salanga mabe longolango. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Diable a ko aider yo à partir de loko zo banga yela yo. Yesu azotuna ba disciple na ye bana kati ya bwatu bazokatisa mupepeye makasi balobi est-ce que yo za komitungisa te ke biso tokufi. Yesu azwi liloba moko azoloba na bango, pourquoi avez-vous peur? Po nini bozo banga? Phrase wana ngana koko Yesu ngo mulai bozo banga pona nini alors que ngana za na bino? Voici je suis avec vous. Qui est avec nous? C'est le protecteur, le fort d'Israël, c'est lui qui garde Israël, il ne sommeille ni ne dort. Bozo banga nini po ngana za na bino? Dieu nous a appelés à vivre en paix. Vivre en paix. Yango comme on a Psaume chapitre 27, David a zolobaka na biso. Na zingele mina banguna ebele mina ko banga na. De qui aurais-je peur? De qui? Pas seulement de quoi, mais de qui? À partir de dimanche à l'élo, misalela devoir de vivre en paix. Bandeko tango tolobaka notre Père. Que veut dire Père? C'est lui qui nous a engendrés. Ce qui a bâti azwaka oya bâti en charge. Nous sommes protégés non pas par nos prières, mais à cause de la responsabilité à tata. Parce qu'il est papa. Aza censé ko battre là. Yo kanisi to battre makana ba prière na biso? Non, ezana mokolo mususu so là sans ko prier. Yo na ne komelo tenga ese komelanga. Peut-être fatigue, makambe belé leki ozolanda TV, ozolanda radio ponge memio sans ko prier. Pour la muki ba fini yote. Nindo to pe mabe. Notre Père, azwaka biso en charge. Non seulement azwaka biso, azwaka na ya pesi biso en charge. Yango eza na verset zoloba, soki nzamba pesi bénédiction, alandisaka ngo na chagrin te, a protéger kana eloko apesi yo. Ako protéger. Quel que soit ba combat zokutana nango, ba combat ekoya nango. Personne, oncle, tante, personne ne peut parce que dans Colossiens, dans chapitre 3, Bible le dit, votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Cachée, c'est-à-dire le loco bazomona ngote bombami. Votre vie est cachée. Comme bimisate, votre vie est cachée. Comme ça, l'erreur à Goliath était Goliath, il est ça. Goliath a mis bimisande, monakie, notre vie est cachée. Nous sommes bien protégés. Kopange utaka noto yokaka, na oto vivaka. Na oto monaka na oto yebi ce que nous connaissons moko ya ba base ya kobanga l'air bazo kotsa ba jeune wana misatu na moto avant ba kotsa bango ba monique eza moto ba chauffer yango liso 7 fois ba yebi moto bana moto eza moto moto échoua te moto akomisaka même ebende liquide chauffer yango 7 fois ce que nous voyons, ce que nous vivons. Le roi Bakissi Liloba, ce que nous entendons. Quel est ce Dieu? Awa tolingi to sambela. Nazana posa ndeko mwasi pe mobali. Peut-être soko koya jeudi, na éviter soko koya jeudi. Parce que kataka ka matei, bokati, lobi bolandi na bino ngote, olé osala peut-être le séminaire. La peur. Les a empêché biso tozwa biloko mingi nzamba bongisi pona biso. Et koka koya te parce que to ana ko banga moko. Oko
okokanga libala na yo zobangaka âge ekotinda yo na comportement mosusu mpo oza kotambola na kobanga. Ce que je crains ekotinda yo na badéfaut, ekotinda yo na bafaille. Soko ozobanga intero oyo namoni na kozwa yango te ekotinda yo na baerreur. Ce que je crains. Alors tokobondela epai na Nzambe topesa ye merci po alingi tovivre en paix. Tobengana oyo tobangaka kobanga te ke commerce no ekokweya ndenge nazomonaka ezosalaka boye okokweyaka te baexception ezalaka intel akweyaka kaka ebandaka boye te yo oza exception oyo esalamela bato mosusu ezala epai na yo sans effet. Bato nyonso antake bato bakufa me bamona Lazare azobima baninga mosusu batika babe mais yo ke wapi liwasi akanga biso yango oyo na kati ya Bible. Oh mort, où est ta victoire, où est ton aiguillon? Lazare azobimaka oyaza na exception soki bino bokotikala botikali mais Lazare a exception. Yo za exception. Yesu asomba yo atika ebele bato na famille na bino ebele na balabala na bino ebele na quartier apona yo choisi choix ya Nzambe. Notre Père alingi biso kitsa mutuna yo tobondela Nzambe. Dieu nous a appelés à vivre en paix. Bible bengi Dieu de paix, prince de la paix, prince de la paix. Tombola mongongo na yo bondele epai na Nzambe. Nzambe tata na biso malobo toyoki eza kaka te mpono koexcite biso. Ilobo eza kaka mpono koexcite te mezwa vie na kati na yo kobanga elongwa ikene mosika oza ya Nzambe kino Nzambe akokokisa oyo alaka yo. Tombola mongongo na yo pe bondela. Tombola mongongo na yo banda kosambela. Bengana kobanga, bengana kaka kobanga.